babi États-Unis mbezawa France Kipupa diable ve basanga la bango pona yo fimbo zo balu ka fimbo de desperation te pona na tema na bina so na bina ya pona France Kipupa babi Joël Noël wango o saka na babi France Kipupa ya leki bango France Kipupa e somo France Kipupa fimbo chicote France Kipupa e France Kipupa mon vieux chicote Fimbo chicote France Kipupa mon vieux na leli oh Congo nini Congo Kikoso Congo Savande Makambo tala pona Congo savant to forcer mon toutin to tika be mon toutin bo si sango poso bokoki yango te na kubenga na bino sora na de gege mote mezokie Congo sava no kitenga lilita pene Faras Kipupa Faras Zamba batela yo Faras Kipupa Zamba zala na yo ya Zamba batela yo Zamba sunga yo mosala na yo ekende liboso pasi moko mboka na biso ezalaka nango na monde ya culture c'est que kabeli musicien nzembo to tekeli et toi grand frère na zo ya on a kata kintsweki bako komanyos auteur yé compositeur yé auteur c'est par rapport à thème compositeur c'est par rapport à la musique mutloko papa wemba ayeba ko beta un instrument mon côté moi ça le instrument na yé c'est sa voix le meilleur instrument pour lui c'est sa voix moment na nzembo so ba komi auteur papa wemba compositeur papa wemba fanatisme bobangi ki leadership tonini niko bakonga salaka wera mulolo yikimame mulolo da mulolo niko bakonga salaka wera mais Adolphe banakala bana osa ba chanson à succès ne balobaka na bon français Rokoko Martini asali ba voyage mboso asali ba voyage ko tabeta wata 10 fois aromaso abaluka abazuma $100 ko ta studio zongi si be voyage fo simbaka aboki bato asika mais ça na mutu moko asalaka Adolphe ne na bine niko bakonga asalaka wera bon niko bakonga aba même noko wera ça se comprend Adolphe mutu manyema ndeko ba matata ponyo na ye ana ye mukongo masalaka Adolphe anzembu oya pesa Adolphe faisait belé mais nga nzembu moko bato balinga ngomingo ngapela linga ngomingi Adolphe za ba série wana mwa coaching ezaki pe mwa bia ezaki pe ko yemba bia po mikolo Adolphe voix penze ko manga bia Rokoko Martini mtayemba ngoyo Faras Kipupa mtayemba nzembu wana yoyo asala Adolphe Bosalite kombo ne pe na wemba nzemba wenge soko yoki yango koyoka ngoma mingi ya mashita bonjour bino boko maraka so musicien wana komoko masoki ndenge ni boko mingo bimonze mbwana alaka ya ngai nzembo wana penzeza kayo Martini Rokoko Martini akayo ouais nzembo Roko Martini za ngai Adolphe moko ayebi ndenge tozalaka pe ndenge tosalaka nzembo Roko Martini to travailler yango to pesa ba idée donc ngara pesa ba idée ya nzembo wana Roko Martini isa nzembo ngai na sala yo muto komaka to ye ya komate mais ngana yemba texte ezaki sangisa ya mwa bato ebele mais ba idée to pesa na nzembo wana parce que moment wana to travailler na ye depuis longtemps depuis wenge 4x4 tout terrain tant que vous travaillez na wenge 4x4 tout terrain yo zala ki na kati ya wenge to ba bureau ya libanda bon wana eza ba bureau ya libanda tozalaka ngana ye na ndaku tozo travailler mingi ngai na ye mais parce que ezaki chaque artiste ndenge bazalaki bango nyonso ba chanteur bazalaki na équipe moko ya ndaku banako travailler
neti nga na otravaille na ye et puis ba Serge Mabiala na otravaille na Wera na Gilles Kibens na kuta ye chez JB. Serge Mabiala ba na travaille na Wera avant Wenge na Wenge 4x4 on a Wenge 4x4 tout terrain. On a travaillé na Adolphe tout ça. Mais si yo ndiro yemba ba likolo so bi Serge Mabiala na Wera ça se comprend bango so ba deuxième Serge appelle ça ka Wera ba linya kundelu Gilles na JB Gilles azaka aluka yemba lo wa kesser donc mutabase donc comme ça annoncer la JB ka nini JB kenda ka likolo so yo ta likolo nze mutako yemba na studio to na conseil aux Adolphe yemba na C yo siko pese ligne ni ntango bo travail bon naza un peu polyvalent donc na yemba C na yemba pelikolo donc toutes les voix na salaka donc comme na salaka travail d'encadrement donc na salaka nyonso la voix nyonso nenga Adolphe yemba Rocco Martini nenga bo travail ka ngoto modifier ngoma bon là ton travail qui awa na studio awa to enregistré ba kena poto na ba jibe ba bongisi ba salimo ba arrangement na ndenge mususu mais la mélodie était restée telle qu'elle a été conçue. Moi extrait. Rocco Martini onini olotisinga indoto ya mpongi Uliete okanga motema tokozongana Adieu paradis Martini ya maman Kwa vouloir ngaite Conjoncture lelo Esengi to suspendre amour Ami aye Nyos conséquences à la vie. Vraiment, à comprendre que aux amokolo et loko Yona Adolphe Dominguez tant que travail zaki pesi nzembu apesi yo caché pour mikolo nzembu paraît comme ba 2000 na petit na mo na bureau à travers na cabinet ya mutu mwa comme ba nzembu singa fi nzembu comme ba 2000 ya mo ba 5000 ana peso ba mbongo $5000 2000 francs ana pe ba mbongo bon ngana zaki parolier et pas na été ba parolier za ba Pascal Poba na ba batu mususu ngana zaki parolier te mais ngana zaki to zaki en travailler en collaboration et pas na ngai fi design na guitare design wa sala nzembo ya akoti sireku pena zuye anote kasialo binanga wana zaki nzembo ya design to zaki na ya zobeta guitare ngana zoyemba donc tous encadré tous ça le travail en collaboration ce qui texte est ngara peut-être na ça la mélodie texte c'est ça mutu mususu sali donc tu vas travailler ndengwa na tata donc comme c'était une collaboration comme ça donc ce qui na poto akuyata musuna forme awata mususu bon na zo bala chaque jour ce tu travailler après moi là ce na zana difficulté pe andako aider. Donc c'était ça. Donc tu comment une famille na cadre wana. Comment une famille fin 2000 Adolphe Alonge pa ouais après Bercy. Bosali wenge tonya oyo yo sala na maboko na yo malheureusement bobomango pe na maboko na bino po kufa. Pour le vérité OK ça Adolphe kufa Adolphe atikala ye moko soji ko pakina ke na robeta ka chaque décembre na Manyema na mboka na bango. Akendaka a Congo là bas musicien à Congo Mr Moko te senga personne ça Adolphe répéter kana de faut ça romo répéter na bar na ba ke bar na ko kufa ba ibsenga ba ça il faut batangi ba bar aussi Adolphe répéter et kufa Adolphe wo ndo kwangu tutarudi washibote ku Manyema mais ba bar répéter kana de veut kufa bosadi wenge tonya na wenge tonya na batu nini bo rekretaka liboso batu na rekritaka liboso oui ezaki chez Lamputu Fiston Bass Kanyama azalaka na wenge ce qui troisième soliste et puis tozwa petit nani lelo bakoma benge J3 ezaki na wenge azaki Jean-Franco na kati ya wenge tonatonia et puis tozwi nani
Shibida Bibish on a repéré ça va crier pas Bill Clinton na comme ça quand chanteur parce que ayaka le animateur na kata wenge tona ngamu na komisa ye chanteur Lisha Shombo wakendaka pa Félix Wazekwa ngamu na zoye nani ba petit belé ba zanga ba tutu sente donc ngamu na zoye équipe wana première équipe wana ngamu na zoka au travail na bango ti album alibosse bimito ya toni bon album alibosso bango ba yokuta yango biso toujours travailler déjà na chambre na Adolphe nanda kuna quoi nde batara ndo sala système kaka wana quoi donc on travaille banzembo wana tout ça ba petona ba yekaka ko interpréter ndenge to sala ki musala bango pe mo banzembo kususu ezangaki ba chaki maele na bango olongo pa Adolphe ndenge nini pe na nini olongo tiko travaille na Adolphe depuis quand ba réseau za kini na longo pa Adolphe depuis 2001 depuis 2001 na ekolongwa kuna iloko longola kinga kuna premièrement ezaki mo ba conflit moko boye bon nakolo ba biloko wana te quoi parce que mais zela bangana za mona mbinza ya kofbambate orchestre Adolphe tangu orchestre Adolphe ça na miza eloko toyebaki po na kotanga bali Shombo c'est un ami na kotanga ba bele orchestre ba le kisi Adolphe komeli sakaba batteur moko boye kisi le ki trop poya ki pe na moto na ye makelele o bebe Rico kisi e pa Adolphe Moite bon makambo kisi wana eza cuisine interne eza makambo ya yemoko ngai akola kisanga makambo wana te eza makambo onga na yeba kite ngai nazaki mingi ko travailler na ndenge na ngai makambo kisi yango te mtelongola nga olongwa ki poani na longwa ki effectivement parce que reconnaissance ya Adolphe ezalaki susté donc après qui vraiment confiance tellement qu'il va bébé ça qu'il est toiné et pas banda ko benga ye yazana potonga na sala orchestre quoi donc ngai makambo wana kisi na yeba kiteme de toutes les façons tant Adolphe a outi poto aye azo reconnaître ngali susute pourtant to sala na 10 ans ngane to sala kaka depuis wenge depuis 1994 nazaki na Adolphe tina 2001 le na ekolongwa na orchestre donc tozalaki na ye donc tout ce mesana kama kazi mais mona kaka so bobandi boulot bobandi bilanga bien tango buka mbuma na suka yala kaka ezala na kaka mystique donc to suka kine mabe na sens wana mais ngana longola ye na motema te aza mutu na ngai penda na to koma penda bandeko po bandeko ne nyonso ba ebinga ngai après banda ko yana pale anda ko yiba pe makamunanga na 5 maisons pa na biso le razoya ba ne ko nanga pe ba yebi alors eloko longolanga ezaki bato banda otindile maloba ba vitumuka ki côté ya vitumuka ki côté na bango ngai en tout cas na komaki n'était seul sauf au moins gigi kuyenga banda ko intervenir parmi bato banda ko sala mabe le ngana ko sala groupe que non azo intervenir azo bisa bango mende ni bino bozo sala inde ngwana bozo sala makambo mabe bozo bokele bakisi ce qui peut-être na ko la kisayo ba mbuma obabwa kelanga koto yaza na ngote na passe au sala orchestre wana mais bon ngakanga motema il faut toujours kozala na ko supporter kozala na patience ya makambo muninga zo sala ya mabe bakila ba mbuma bakila biloko ya mabe na bato yazala kiti yazaki na poto ngata na sala orchestre bakila ngaba mbuma moko na sima mutu nangu wenge ndire makambo obwakela ka bato biloko eza makasi ya manda chante babwakela biloko ya mashita babwakeli biloko lebi ke langa tango bolo na kango tango bokoni yango tango obuka mbuma ezaka mwa genre mais Adolphe ndire mbuma ngo buka mingi te ndire kote moko une grande partie elanga bandeke balia po tonya lelo tokobeta liso nango na kini te tokobeta liso ko orchestre Fabregas mais tonya venza Adolphe comment neka sa père moko soka zui kopa koletsa mokonzi moko boye komona koletsa mokonzi akota na partie ya batu likwebo AFDC na kendaki reportage na partie wana na kokuta Adolphe très propre très chic là petit dans boya nga c'était ngana ya wateme ngana ya reportage otika pe makambo wana
okoma kosala musique chrétienne bongola motema bango bayebaka te oyo eyelaki ngai ekomelaki ngai ntango tozalaki na kati ya badiscussion ya mouvement namonaki ezalaki gato na ye ifai nasundola me nazalaki kaka kozela ntango mosusu voyage ya poto me orke ezalaki plan na nzambe te plan ya nzambe eke nabima wana nazalaki natelemi na piscine oyo aye na kati ya lopango pembe na piscine namoni ye azopesa ba transport na bamusicien après répétition ya butu na surtout ki kati na nga nzambe alobeli nga sortez d'ici et ne retournez plus nabima na supportant piaka parce que c'est la voix de Dieu nanga na résister na zonga peut-être na sima na nex na kinazo bilamba esprit elobeli nga okubwakama na piscine mpona bwakama na piscine te na bima me na bima na maele na ngai te amona nga tamsa ngaka benganga na baluki na sima modimba moko ezalaki wana mir na bima na lopango na sima mokongo na ye kuna ye azopesa bambonga ba transport balukanga na koma na ngai epa ya Eldorado c'est mon vieux quoi donc yebi travail nanga c'est un bosseur ayebi bien kinga na bosseur bon comme comme c'est ça mabe mais batu bayebi nga tina ye ko vanda pa Eldorado et pas vieux ami à Miss Place on a vanda na avenue Mama CC on a pigeon to comment on travaille puis na commence travailler na studio na yi mais mongongo wana ibanda ulanda nga kaka tina longwa ki wana puis na sala ba émission ki sasa braza bayebi yango na koma ki mbala moko bon na koma ko bondela na komi ko sambela depuis mongongo wana elobelaka nga mbala moko na mitiki na tiki makambo ya musique profane na komusa musique religieuse ezalaki te que non peut-être pona kokaki na musique profane te mais ezalaki mongongo nzambe apengaki ngai to comprendre comment ça musique religieuse to kota penza lo na musique religieuse te to sukana no art combien de chansons yo travaillé na Adolphe Rocco Martinez à Pentagone. Pentagone, j'ai en 2096. On dirait. 96. Mais na IO est à 94. Non, IOA. Avant, ils ont avant. Avant 94. Mais 94, de 94 à 96, on a un album on a 4. Oui. Kalaïbou. Kalaïbou, il y a 94 avant 94. L'album Emile Mbaka Liboso. Bembango na komi. L'album Emile Mbaka Liboso, ça va 94. Yo travaille dans combien de chansons? Bon, on a travaillé dans Adolphe ba chanson ebele. Presque ba chanson y a bimisa. Na bambula wana nyonso. Voyage mboso takala ko travailler ka. Voyage ndi na kutaka mais voyage ya remix na salaka vocal moko wana mais en tout cas j'ai perdu la mémoire, j'ai perdu la chanson vocale en haut. Peut-être bon, ce qui n'a résonné prochainement na wimba vocal wana. Soko landi na nzembo na album ya sala remix wana banzembo na wana. Remix et voyage. Buko vocal moko ya boka wana. Elandi ememi bolingo na Botswana. Ememi bolingo na Sud Africa. Mandela kutu alonga etumba. Donc quelque chose comme ça. On dirait Mandela kuchane to combler ba vide ba tembo la costa tira tanga longue to non. Combler ba vide te wana Adolphe nani la costa ekolongo après remix. Remix ezaki na 4 ya maison mère. Ah oui, mais remix on ça vocal la remix na 4 ya maison. 4 ya maison mère. Na 4 ya maison mère. Avant oui, na comprendre. C'était quelque chose comme ça. Bazalaki donc. Ouais, on va faire bato basala ba vocal wana tout ça. Ouais. Donc ba ça album ba benga remix. Alors fa remix ça rappelle. Remix voyage ezalaki. Vocal no pe kota. Vocal ekota kuna. On va répéter na parler bango bazana studio. Na parler awa na pigeon ya embango ayeko benga nga vocal moko bo texte yango a présenter texte nga na mélodie
abakena Eldorado na studio pona abanda ko bongisango kuna bien bebe na Eldorado ngana tikala na palais na tikala na répétition ko travailler banzembo ebimisi oazo bimisa ka o Yamashita musique pesio musique mondaine pesio mingite et puis ça que bon que sengele pesa moto akoma à travers la Jackson na pona banzembo na je ne crois pas ya kozanga 1 million toi sanga ba billet avion ba musicien congolais na tsoka bango la manque reconnaissance mais bato ba rosunga ba na mona Pascal po bakulutu na ngai na bien na katanga Miko si c'est vrai au bongo salarié nzemba confirmer dans Pascal Poba surtout aka ba le quitter me ba no ya mike ba Pascal Poba kuna mikolo soko ba yeso ba nzembo Pascal Poba yemela bato mais na mona na zo leka na taxi na mona kwa kana ngawana na ka ki posa rolela ba nyonso ya malabu Pascal Poba pesa album a jibe mpe na fête la mo Pascal Poba na Pascal Poba musique na biso la reconnaissante mais bato rosunga baali ba mécène balemba pour ba musicien bato bakotisa bango motema mabe ba mécène bazaki wana kaka pona rosunga bato ba musicien bakotisa bango motema mabe so bato balingi bazwa yo bato bana Belgique bana France bana États-Unis baza na Australie baza na Djibouti baza na Portugal baza partout bakozwa ndengene bon bakozwanga ka na net numéro de téléphone. Numéro de téléphone est à 081. Vous avez plus 243 014. Plus 243 81 32 00035. Yamashita. Plus 243. Plus 243 81 32 0035. Yamashita. La net. Na Facebook vous allez na Facebook Yamashita Mbachi. Yamashita Mbachi. Voilà. Et ça na ba tout travail là bon na wenge o bazali na photo. O travail na ba super na tata super na wenge ensemble oyo so ba moni ba ko ka so ba comprendre que c'est muto na sa musala malamu to luka tanga ta komba misato ya bato ningwana. O travail na bona wenge ba kiti. On travaille na wenge on travaille na bango wenge dans l'ensemble to wenge to nyatonya o bakenda na bango ngana ba lutangela o ya wenge to nyato je na biso président ba changer à Delphine comme on Adolphe Abouaka et mikolo na moni wa yembi lisusu comme on a baza belé vraiment mais ba combo ba tout vraiment na éviter baza belé baza vraiment belé ba commander bunga vraiment bandeko toujours que na ba série ba découverte ko no luka ya Mashita boza découverte na musique ya Congo so muta sa so ba succès te ba ki pareil sous ve nani ve la biso ya kala na vanda kota commune ya Monga Fula comme on a nani mission mo kala ba to ba kenda so pa na ete musique na be follow ba to ba ka se na ba émission internet mo na follow ba to ba keta ba to ba ko ka ba no ba saka succès mais bato pe ba yebi secret ya musique na biso bango yote bandeko ya Mashita yo bobenga e bokomela e aza na studio asali album moko chrétien nenga le bongo la motema sa album moko chrétien to ya ko beta menga davana ya ko zongela to beta le solo album wana lingi ya benga ngai sa ke bandeko ba bengi ngai mon patron France qui pour pas so sali yepe Mambongo vuta opesa wera wana na ba ko pesa wera tipo ba kola ba wera na bandu neza bien te maternité na bango za bien te soko tindeli ata moi $200 yo za na États-Unis moi $200 patron na ngotindeli ya Mashita et c'est lorota mais so yo na bi ko saka muta tembe ya Mashita patron na ngako mona Faras qui poupa yebisa tindelo ka $200 e belete comme on est Faras qui poupa bon Faras qui poupa na osipela trop ce qui osungi pe œuvre ya Nzambe so osungi pe œuvre Nzambe ata $200 ce qui komi ezali bénédiction plus ils sont mingi na osepela pe trop Nzambe pe na likolo oya kela yo a osepela pe patron azana ipen
MoneyGram eza nango kaka pembeni afuta kotransporte pa koma na MoneyGram carte de lecteur asika pasa nango ya kala pa donc okitaka zwezwe nde tobaka na kini donc akati moteur akomi wana azwi mwa $200 tosunga ye nayebi ke bato po tobwaka ebele bwaka na mposa atanga bakombo na bino me ngai na bantanga bakombo na bino so bokomi kosunga soki kaka abengi nga nyonso akobenga nga nyonso ya koyebisa nga keno telle personne asungaki ye ngai nazwi charge ya kobwakaka yo mpe na kosenga yo infran te maintenant pour soutenir œuvre moko boy soki ba rokoko wana tabusu a deux façons nango moi $100 tiro soki na sabam soki na sasem mais batu basala yango ndwango na ko lela pamba merci na lilo basuka lilo basuka nazoluka producteur na album on auto sala karate ils esengo mingi donc na sepeli ya trop ndenge oye kati Nesika Oyo, Monsieur Trésor, donc ezali esengo mingi ceux qui bana Mikili, bana Belgique, bana Paris, bana Londres, ceux qui vous reconnaître Allemagne, tout ça. Donc nous supporte. Wana kozala esengo trop, tokosungana pe tokosungana ti libela. Azani sengwa trop peut-être bozomona nga na ba bino boyebinga na ba boyebinga ite bo vivre nga na album oyo ezobima kalate. Merci beaucoup. Baba William Tindwa uni mtoto wako ya mashita ni mtoto wako ubaniambia sema unapendaka yake mimbo sana uni mtoto wako baba kama unapendaka yake mimbo shuweka kwa hata ko 5000 baba shuweka kwa hata 5000 uni mtoto wako apoto William Tindwa uni mtoto wako mimi nayo asema hii sauti itakufikia mumletee kwa hata 5000 kwa 5000 haikosi huko nayo mletee kwa hata 5000 pesa ka apoto William Tindwa na pesi partenaire nanga apotre William Tindwa mbote mingi kati na nkolo en tout cas na sepeli na kozana sengo mingi soki vraiment otie mutu na yo ndenge olobaki okukisa makambo nyonso na musala na Nzambe o toza en collaboration na yo tozali sengo mingi oyebi bien que yondo mutu pesa nga conseil yondo encadrer nga olobaka o insista matika jamais style on betaka po isa style moko oyo ilamusaka vraiment inspiration na yo na makambo etali koyembela pe Nzambe donc oza concerné na nzembo oyo lingaka yo nani mpona kojije mosali na Nzambe atatelema to soki pe akwei oyebi nzembo wana. Merci beaucoup. Nga ya mashita contribution nga 600 nzembo oyo pesa nga son nga na pesi yo clip donc nga na koseto sala leur clip nga ye Patrick Kitoko bateni rolata pe bato ba kopesa bateni basali nga na pesi yo clip na pesi na bateni rolata na boyi na nga kotanga bureau po bango baza trop politique na boyi na nga kotanga bureau mais en place ali ayebi ke bateni wana rolata clip Patrick Kitoko osana na sima nango assisté par Demas bateni rolata Patrick Kitoko assisté par Demas bateni rolata et banipe yo pesa biso ntse biso to pesa au clip nga lo bengo na media to sala leur clip yo fait les contributions de biso za Evra Nzambe et pas Adolphe yo mais marka biso tika to memela merci na yon.